Lelo naye ko solola Brinette mwana ntuka mwasi ya papa chéri mama ya mwana ya mukulu na memi ya bandeko naye ko tanga komo nayi naye ko solola ye bandeko nazala pa ya kobomba lisolote na memi yango naye ko solola ngona bino bandeko lobi natali tata ya mwana tata ya Brinette azo solola lisola mwana na ye bandeko tata ona sololi mabe makasi abeti mabe makasi ba faute grave ba faute ya munene wana nana lexi tata ona na itando ite asololi mabe tata oya boti mwana oyebi age ya mwana na yote oyebi ata ne oyo mwana na yabota mite Somo bandeko na memi yango awa na ye kosolola ngo. Yo moto ozobota. Boyebaka ba age ya bana na bino. Botindaka bana na bino pe ba classe. Classe eza important. Bomoni yango lelo. Bomoni yango. Mokolo mwana ayebi age ya mwana na ete. Me lelo somo ko mwana ba juge. Jiba ko gagne bino. Me age eza mwa bulu place wana. Tata yebi, mokolo mwana yebi, aja mwana na iti. Yali kamba aja o. Somo. Somo. Nasuki boye, chao.